Salut la famille, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Moi aussi je me porte à merveille par la grâce de Dieu. Merci beaucoup à tous les abonnés de Miss Elongation. Merci de vous avoir abonné à notre chaîne. Même ceux qui n'ont pas abonné, n'hésitez pas de vous abonner massivement. Vraiment, votre abonnement sera notre soutien. Abonnez-vous massivement. Tous ceux qui n'ont pas abonné, côté bakoma abonné au dobu qui d'abord au s'abonner au talimo vidéo moi 2 minutes tu peux ça la cas bien pour abonnement etikala. Vraiment na lingi bino mingi bandeko chez nous toza tongo kandenge ezalaka bandeko na ngai ba biso ke loko ezali pourquoi pas toya koloba moi loko moi conseil muke na ba citation o ezolekela bandeko na nga peut-être na conseil ya Miss Elongation et ça la cas bien ndeko azoleka azo traverser citation moko difficile. Voilà. Na pesi bambote na bandeko nyonso balandaka Miss Elongation. Merci na confiance bopesa biso. Tozanaka pona kosala msala, tozanaka pona kosepelisa bino po esala kitoko makasi. Lelo toyekoloba mwa loko concernant problème oyo eleki na foyer ya Ariachou. Mbutu oyo ezoleka na kati ya foyer ya Ariachou. Bandeko ça m'a fait mal. Wow, nazali banda e lituke ezoleka. Ça m'a fait mal, bandeko nangai, ça m'a fait très mal. Ya Ariane, ya Ariachou, non, maman. Ya nangai, mo oya, méfiez-toi, méfiez-vous. Ya Ariachou, yo ye bien gote. Hein? Mo ya, méfiez-toi, méfiez-vous. Ya Ariachou. Yo pas na yo ye bien gote ya. Na mukili ya lelo zesu mukili ya kopesa mutu confiance. Mokili ya lelo eza mokili ya kozalaka na kikamaraderie ya modele oti okoti ti na vie privée ya ndaku na yo ya mobali na yo ya Ariachou. Na mutu moko ope boyebe na bino te boye kokuta na bino ka na poto ya ta mal joué ya osali mabe. Mais quand on est penanu ya kozala na ba maman o bazana ba maturité ba maman ba koli na ba makambo ya foyer ya ba couple ba mekano ko lakso no ndeni ba vanda na mobali ya. Vraiment, c'est la honte. C'est la honte, ya Ariane. C'est la honte. Non, que l'on mawa maman nangai. Na monde lelo mokile se beba na ya Ariachou yo ke ko sala ki camaraderie na mutu et puis o mutu wana lokwa propre sœur na yo. O tandela mutu wana ba secret ya mobali na yo, ba secret ya ndaku na yo. Non yaya. Ezalaka te maman nanga tala makamuriti bota loba kilobi. Makamuriti aluriti bota lobi pa mama bi pwe. Ya Ariachou. Mutu nyusu ayoki ango. Monoka mwana mwasi nyusu tusoko ayoki badi ya riti bote. Monoka oza fi moko oza zoba o mwasi andenge nini o expose ndaku na yo ya zo exemple ya Amanda. Zo exemple ya Spaghetti. Zo exemple ya Domaze. Zo exemple ya Meta Pinga. Zo exemple ya Orgazi. Bato bosala na basala ba théâtre pe lokwa yo. Tangu nzamba sungi bazumi bali na poto babali bango baye mabanda bango na poto bavanda basia mabala balongwa na milliers ya caméra ya yo kaka caméra yo lingi bezi yo mwase libala mobimba na mukoko li ozo respecter pe libala na yo te ya Ariachou. Libala na yo ozo respecter ango te ya. Pour oyaki théâtre par exemple nde bino mo bato théâtre bolobaka o ba msu bayaka théâtre pona musala te bayaka côté ka face boto boy te ya Ariachou yo te ka ki face maman Olive amoni yo aponi yo apesi yo libala ngo pe wapi na Belgique siko longo na milliers ya côté ka face po yo face no si ba sombi yango ya yo face na yo si maman Olive si asombi yango longo na milliers ya côté ka face batela libala na yo bana na baza na kati batela libala. Tikono makambo bekiri wana bajia bakiri wana système a Congo ekiri na poto esalaka te. Awa na poto mobali na yo mwasi na yo bana na yo. Na poto famille restreinte papa maman et les enfants. Poto eza famille élargie te. Longo no makambo bekiri besprit wana kisasa wana ya ba groupe bekiri wana tika ngonanu esito yebi yo Ariachou moi c'est papa Maiki maman Olivia maman Olive lembe mutapesa ki cop to yebi déjà siko nini lisusu zukaka na réseaux sociaux ya nini lisusu